Wana evandi na oleka kuna te, moto achange nzela. Bana mibali baoleka su te, bana mibali bacréer te. Bamama boyokisa biso soni. Neti nga mpenza namona mpenza soki surtout so naoleka kote bajeune fille, mpe bajeune fille bongo bazalaka na songisongi, baza na songisongi. Donc yo ata mwana mwasi ato oyo mpenza nayebi te soki nga mpenza nakokotaka na kati ya baekira bongo, nakelukani nasala te mission na nga te, nazwa mwa mbongo na nga natia na poche te, nazwa temps na ngai ya koperdre, ya kofandaka na bekiri moko boye ekoporte jamais eloko moko boye na kati ya vie na nga, jamais. Bamama komokima veni likolo na bino, bana basi, bamama na nga, bandeko na nga, baya na nga, baleki na ngai, totika biloko oyo bozosala oyo, botika. Eza vie te, eza vie te. Baoyo mpe baoteka mai baza basi, baoyo mpe baotambusa matembele baza basi. Soki omoni ke biloko wana otambusa te mpo oyoka soni, mais luka ta liboso porte na ya ndako na bino, créer biloko oza kitoko, ata oza bien, oleka ntango kaka kopesa mokongo nsima na bango, batikali kofinga yo, batikali kotonga yo mpe. Nana Efie asungaka badémunis, Nana Efie esungaka kolemba te kotika, Nana Efie motema malamu e. Bos'abonner trop na bos'abonner trop e. Na planète Nana Efi. Bos'abonner trop e. Na planète Nana Efi. Bos'abonner trop e. Alors nayebisi bino ke bandeko na nga, bos'abonner na planète Nana Efie. Vraiment eza chaîne ya biso nyonso. Vraiment bos'abonner. So bomoni kaka Tolia Pete aza na kati, ce qui fait yango base. Ndeko na nga, bokota, bos'abonner, bolanda ndenge tozodévelopper Tolia Pete na ndenge ya système ya mikolo oyo. Nzambe courage yo mpe base. Vraiment nalingi bino trop, vraiment merci. Planète fille kitoko makasi. Ambassi Bourgeois, Moto Swag, le prince Russell, le prince de Fally Ipupa. Déjà vous dit, biso tous les yeux virés, braqués vers planète et fille, Nana et fille, tous s'abonner massivement. Donc, la bonne bino, je vous demande, nakomekitisa nyonso, biso tout s'abonner pour des vraies informations, pour la qualité, pour la actualité, planète Nana et fille TV, hein, s'abonner, ça le bien. Ça va te coûter rien quoi. Yo s'abonner kaka. Omonaki operdre eloko te, osepela. Tiagas, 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 tiagas. Asungaka ata bana babola, Nana Efi asungaka ata bana bazanga baboti, Nana Efi ye aza na ONG, Nana Efi ye asungaka. Balandi nyonso ya planète Nana Efie, talaka chaîne ya mwasi, talaka mwasi na kati ya mibali, mais ye nde leader quoi, ye nde mokonzi ya bamama. Nzambe, mama Nana Efie, talaka ye. Donc napesi bino bandeko nyonso tu oyo bolingaka kos'abonner, oyo bos'abonnaka, oyo bos'abonna na kati ya planète Nana Efie, napesi bino mbote, bambote mingi na bino nyonso oyo botala Neli Bilenge. Neli Bilenge azalaka toujours wana mpona kosepelisa bino, azalaka toujours wana mpona kopesa mayele, makanisi bwani, donc tout ya bien oyo bino boyebi, Neli Bilenge aza wana. Donc lelo nayeli bino ka lisolo mwa toli, nayeli ka na toli na bafille basi, biso basi, nayeli ka na toli moko mokie mpona bana basi, bafille oyo bazalaka ke ntongo so etani, asokoli te, abrosser te, omoneka wana kamwa liputa mo boye asali te, avandi nango na balabala mpo adérangeaka bapapa bato, batonton ya bato oyo baolekaka na baavenue. Donc nayeli bino émission wana. En tout cas bocontinue toujours na kos'abonner na kati ya planète Nana Efie. Bos'abonner, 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 botikala kozala déçus te. Donc tant que Neli Bilenge aza na kati ya planète Nana Efie, jamais bozala déçus, eh? Jamais bozala déçus. Donc bino mo boyebi, bandeko na ngai, balandi nyonso tu ya kati ya planète Nana Efie, lisolo na ngai lelo eza nini? Eza ke bana basi, eza na bana basi mosusu bazalaka ke alamuki nini na ntongo, abrosser te, peut-être mosusu azali mpe na mobali ya malonga te, mpo lelo oyo basi misusu, mpo mwasi ase comporte bien, faut aza na mobali ya malonga. Alors soki mwasi azali na mobali ya malonga te, comportement ni mpe eza nango mabe, ase comporte bien te. Alors bana basi wana bazala ndeni? Omona kolamuka na ntongo, azwi ka mwa singlet, mwa liputa moko ka ya bongo bongo ya saleté, mpe abimi na mwa kiti na ye na porte ya lupangu na bango, atie basala deya mwa base na bango, eh? Basala mwa base na bango, mwa baassociation na bango 4 5 bazwaka mona. Soki moko kaka abimisi kiti, misusu bazoya bango moko sanke babenga bango, babengana ata na batelefone te. Bazokota, bazoya, bazoya ekiri, bakokisi ekiri na bango nyonso tu wana. Bakomi oyo aleka boye: "Tata e, yaki ngani e, yaki ngani nde niko e, ya nango kitoko e, ya nanga kitoko, ya nanga beau gars." Nyonso to wana flatterie: "Ya nanga beau gars e, ya nanga boye e, ya nanga boye." Ntango yaya mpo oyo omona keno petit na akumisi yo aye, yaya na suka nango e: "Yaya, tiata mwa 5 kiti, tiata mwa 50." Yaya mpe ntango omoni kaka na miso ya basi ebele, moye akufa soni eza te. Akotisa liboko na poche mpe abimisi. Mosusu auta na gauche bo ndenge moko kaka, mwana mwasi azokokisa mbongo ya fufu, akokisa mbongo ya batembele na mbongo kaka ya osenga. Donc olamuki no na ntongo, obrosser te, osukoli te, te mosusu kala so olalelaki ya na butu momo. Bato osubaka, olamuka bosutuki, bosubi, olamuka osutuki, bosubi, mais achanger même pas sous-vêtement na ye, alongoli caleçon wana alalaki nango te, asokola ata mai na se, ata nano asokola no nzoto te, azwi ata vase na ye, avandi, asokoli ata na se, achanger caleçon. Bango basala yango te mpo ezwa ye temps. Aza ata wana, tamona lokola bato na veni baoleka, mibali ya bie baoleka, bato ya mbongo baoleka, vome awelisa, abima nao libanda, asenga senga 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 nanu. Après, ntango akokokisa mbongo ya moto, ayebi keno mbongo na nga fufu ekoki, mbongo na nga thomson ekoki. Ale wala nde akoti douche, asukoli, alie biloko ya mbongo akosenga. Ale ntango aosisa kolia, abimisi su kiti mpona tour ya pokwa, abimisi kiti mpona tour ya pokwa, abandi su kosenga. Eza batonton mosusu bakóma okima quartier, bakóma okima veni likolo. So bamoni kaka moto azoyaka na mosika bie, bazi wana evandi e, na oleka kuna te. Moto achanger nzela, bana mibali baoleka su te, bana mibali bakóma okima veni likolo na bino. Bana basi, bamama na nga, bandeko na nga, baya na nga, baleki na ngai, totika biloko oyo bozosala oyo, botika. Eza vie te, eza vie te. Baoyo mpe baoteka mai baza basi, baoyo mpe baotambusa matembele baza basi. Soki omoni ke biloko wana otambusa te mpo oyoka soni, mais luka ata liboso porte na ya ndako na bino, créer, Créer bilongi kocréer te. Bamama, boyokisa biso soni. Neti nga mpenza namona mpenza soki surtout so naoleka kote bajeune fille, mpe bajeune fille bongo bazalaka na songisongi e, baza na songisongi. Donc yo ata mwana mwasi, ata oza kitoko, ata oza bien, oleka, ntango kaka kopesa mokongo nsima na bango, batikali kofinga yo, batikali kotonga yo. Mpe kiri ya 5 personnes bazalaka mpe na songisongi, batonganaka mpe bango na bango. Donc oyo soki aza te, batongi oyo, oyo soki aza te, batongi oyo. Donc ekiri moko boye oyo mpenza nayebi te soki nga mpenza nakokotaka na kati ya baekiri ya bongo. Nakelukani nasala te mission na nga te, nazwa mwa mbongo na nga, natia na poche te, nazwa temps na ngai ya koperdre, ya kofandaka na bekiri moko boye ekoporter jamais eloko moko boye na kati ya vie na nga, jamais. Bamama, tososola, Bandeko na nga basi, tososola. Kosenga eza nango mabe te, mais ekóma excès te, ekóma te okimisa batonton bato na avenue, ekóma te okimisa bana bato ya mibali, bayaya bato na avenue likoka. Soki yo ofandi wana, bango baoleka lisu te. Soki yo oza wana, bango baoleka lisu te. Bato bakomi kochanger badestination likolo na yo. Avenue ekóma soki bana mibali bamoni kaka e ero déjà babimisi kisi, bana mibali babima so libanda te. Mama, otya bana mibali mal à l'aise po ani? Eya bayaya na nga, botya bana mibali mal à l'aise parce que mbongo bango bakenda koluka eza ya yo. Omoi yango, omoni bana mibali bakomi koluka kosakana na basi. Mpo na nini? Mpo na kaka bisengasenga, basombelanga, pesanga, kabelanga. Mo mutu mo bo aza ta na niveau na yo te, aza ta na poids na yo te, aluka nini? Asakana na yo. Mpo na nini? Mpo oleki bisengasenga. Ayebi kaka ete oso na mwa 3000 na obombele, mwa 2000, mwa 1000 francs na okende ata na kuzu, mpo oboya te, mpo yo oza besoin mbongo, oboya te. Wana okomi lokola tiela ndako, okomi lokola tiele moko boye. Donc bamisanaka, soki akei, asali mwa boulot na ye, abeti, abi ana na mwa 5000, 5000 oyo nazwa mwa sere na nga wana. Okende mpo oyebi kaka te nasengaki apesaka nga, nasengaki apesaka nga. Ya mosusu lelo okende, ya mosusu mpe na idée wana oyebi ke lelo nde naokende boye, ya mosusu nazwa te mwa 10 000, mais nzoka nde ozwa ata 10 000 mpe te. Ya mosusu akopesa mwa 2000, apesa mwa 3000. Oyebi kaka ya 3000 okomobetela yango machine, naomela ntina ntongo ou bien naolamba fufu, mwa matembele, mwa pondu, nalie. Or que yango wana te vie. Vie eza yango wana te. Vie eza kaka mifandisa mwasi, mipesa valeur, mwasi mipesa poids na oyaki bomwasi. Tala oyo ozali ya bandeko na ngai, totalaka oyo tozali. Mama, okozwa noni eloko te, mais place ofandi, bato baosentir mpenza ke oui, mwa mwasi oyo aza nango, mwa mwasi oyo akozanga te. Ma wana yango te, moto mosusu mpe akokabela mbongo sans que yo senga ye. Atalika aspect na yo, atalika efandeli na yo, atalika ezaleli na yo, bacomportement na yo, abimisi ka mbongo sans que osenga ye, apesi yo. Wana ya mabe te, mais ya kosenga, ozosenga mpo na nini? Ozosenga mpo na nini? Et puis basa bongo bazala mingi mpene miyibi na kati, kimoyibi. Donc omona baqualité, bagere nyonso ta makambo ya mabe evandaka mpa bana basa bongo: kimoyibi, kilokuta, kisongisongi, bidefadefa. Donc amona wana eloko ya malamu te. O camarade ye nasombi mo elamba na ya bien boye, ye motema ekomobeta tukutukutuku ti fo kaka ya kosenga elamba na alata mwa lipapa oyo bapapa kuta ekóma nango moins cher. Aomona motema dukuduku ti kaka asenga lipapa wana kaka ye po ifo alata. Mpo na nini tozokóma na baniveau moko bo oyo tokoki kokóma te? Pourquoi tozokóma na badifficulté moko bo oyo biso moko tozolukela ya mabe? Mpo ya nini? Eya bandeko na ngai, mpasi ezali, kozanga ezali, mais toyeba kose comporter. Mibali bakomi kodéclarer. Soki nalobeli bino journal lelo, mpona nalobeli bino mwa eloko oyo eza mpona oyoka mibali baodéclarer, batoto bakomi kodéclarer, hein? Bana basi kosengasenga, mobali akomemo na bar, mwasi aza moto ya charisme, mobali aomemo na bar, yo moko bandi de sombelanga oyo, sombelanga oyo, kutu biso lobi toliaki te, kutu lobi tolala ye nzala te. Mama, ye nda osilisa mpasi na bino, ye nda kosilisa mpasi na bino, ye nda osilisa yango. Yo bookimisa mibali ti omonaka mobali ya biso nazoye, asimi nzela, afuti soki mbongo ya sucre omelaki, soki bière omelaki, abaluki nzela nsima piu, asimi nzela, akei. Mpo ani? Mpo opesi ede motu mpasi na ebandeli. Eboti bokendaka eza ndeni? Bandeko na ngai, tochange. Oyo eza lelo toli na opesa bino, ngai nayeli bilengi, nayeli bino nde na changement. Tochange en tout cas, vraiment tochange, totika babiloko oyo tosala, oyo ya bisalasala, totika yango. Eya nango, eza nango, ezopesa biso valeur te, eyepesa biso valeur te. Mwasi mipesa valeur. Mpo mobali moko boye abanga yo, arespecte yo moko, fo banda na komise respecte yo moko no, fo banda na komibangisa mpo motu mpe abanga yo. Mipesa valeur mpo motu mosusu apesa yo valeur. Alors ntango yo ozomipesa valeur te, bato mpe bakopesa yo valeur te. Ndeko mwasi, ntango yo ozomibatela te, motu mpe obatela yo te. Ndeko mwasi, olingi koyoka place matanga eza te, olingi koyoka place bafeti eza te, bapesa invitation, bapesa invitation te, yo oza deya na porte ya salle. Mama, likola nini olandaka? Kaka oke okuta mibali kuna, olandaka kaka na kolia na komela. Oyebi kaka matanga wana okutana na bato baza na bato asongisongi, bosala mwa base na bino, boluka ti bokevanda na babar, ekomi kaka yaki nganye eteli. Mpo nini? Amonaka atya oka asombela ata bouteille moko. Ezalaka te. Naya bandeko na ngai, ezalaka te. Wana nyonso tomisisaka bavaleur na valeur. Okimisa bato ya malamu pembeni na yo na eloko wana bosalaka wana, bokimisa bato ya bien pembeni na yo. Okoza oza na mwa chance na yo moko boye, mais obebisi yango na biloko moko boye ezanga nango mituna makolo, mpona okota na mwa baekiri moko boye ya mike mike ya pa pamba, okebebisa étoile na yo, okomi nde mona bango. Bandeko na ngai, donc lelo vraiment nazalaki na ngai na eloko, nazalaki na mingi ya koyebisa bino te. Toli nazalaki nango lelo ezalaki kaka yango wana: basi, tose comporter bien, tobongisa babizaleli na biso, totika biloko oyo tozosala ezoembrouiller mitu ya mibali. Mibali mitu ezocraquer. Oyebi mibali, surtout mibali oyo bazalaka na basi na kati ya ndako, babimaka libanda mpona kozala na kimia. Sikoyo ntango abimi libanda, yebiki azozwa mpo aza na kimia, mais yo ozotia lisusu motu lisusu bien te, aokima peti. Yo omona mibali mosusu, omona ye, ngai na faut nazala na basi mibale, misato, ngai faut nazala na basi 4, 5. Mpo nini? Alukaka mwasi oyo amaîtrise motu na ye, amelinga, aluka mwasi oyo apesi kimia. Kosengasenga mobali pa apamba, neti oza na mobali na yo, fiancé na yo, chéri na yo, osenga mpe apamba pwani. Mobali bayebisaki likambo ya moko, otikeli ye temps asala yango. Mais yo oza lelo so bolamuki na ntango, chéri e, pantalon 10 $. Midi ekoki, chéri e, namoni ye eloko mo baoteka kuna, faut nasomba yango 15 $. Mama siko akosala elo nini? Aotika nini? Mpo ozotia ye mutu na trouble. Akosala elo nini? Aotika nini? Vraiment, bandeko na ngai, pasi. Bana basi, bamama, bayaya, baleki, pasi. Tomeka mpe kochange bacaractère na biso, totika biloko wana ya baekiri, ya bakwa, ya kofandaka la porte ya lupangu. Omona moto awuti gauche, osengi, omona moto awuti droite, osengi. Eza vraiment malamu te. Oyo mpe nayelaki bino journée ya lelo, yango wana, yango wana. Vraiment nalingi bino mingi, bino nyonso, baabonnés na ngai. Donc nalingi bino mingi. Neli Bilengi ye yo, mama Nane Efie. Neli Bilengi ye yo, aza toujours na yo elongo. Mama nabaki na kotika yo te, ngai na yo ti na ti, mwasi pembe, tala kaka. Donc mingi alobi eza te. Mama na ngai, nalingi yo mingi. Nana Efie esungaka, kolemba te, kotika. Nana Efie motema malamu e. Bos'abonner trop na, bos'abonner trop e. Na planète Nana Efi. Bos'abonner trop e. Na planète Nana Efi. Bos'abonner trop.